Oh, la famille. Bonjour, la famille. Bonjour et bonsoir. Balandinia, Satou. Et à Mamaï, bonjour, bonsoir. Selon elle, Oyo. Et qui écoute à vidéo, Oyo. Bande ko lisolo, Oyo. Vraiment, ils allaient lisolo. Ba fondé yango te nini te, mais ils allaient histoire vraie. Ils allaient pe kopesa pasi, pe ils allaient pe kopesa mawa. Bande konanga dans le Seigneur. Yangana toloba kaka nzamba aza malamu. Nzamba aza malamu bandeko azali maître ya temps pe ya circonstance. Bandeko sans ye toko vivre te. Raison pour laquelle esengeli tokumisaka ye kaka totiaka ye liboso na banzela na biso nyonso. Bandeko na ngai. Lisolo oyo nazali kolinga kobetela bino. Ezali bongo lisolo oyo esalami bandeko na mboka na ngai Congo. Je suis congolaise de père et de mère bandeko ya sang vraiment. Bandeko ezali kopesa pasi pe ezali kopesa mawa. Bandeko na ngai basolda na biso ndenge bazali kaka kokende kobunda bandeko biso nyonso toyebi. Mboka na biso eza na kimia te. Bongo basolda na biso ndenge bazali kaka kokenda kaka kobunda. Bandeko na ngai. Biso nyonso toyebi basolda oyo bazwaki bandeko na kankokolo kuna. Basolda na bazwi bango. Par-ci par-là alors l'air basolda wana bazwi bango. Solda wana bandeko na ngai akamataki foto ya mwana na ye ya mwasi. Akamati foto wana bandeko na ngai atie na poche. Alobi na ye mama sambelaka pe mpo na ngai. Parce que ayebaki ba prière ya bana bandeko ezalaka na efficacité moko ya kosakana te bandeko na ngai. Alobi mama sambelaka mpo na ngai. Biso tozali kokende na kozonga na ya na continue kobokola yo. Bandeko na ngai papa mwana pe asambelaki mpo na papa na ye. Eye kosala papa na ye akei bitumba o biso nyonso toyebi. Alors na bitumba wana kendeki bandeko. Eyaki kosala. Papa wana ayaki kozwa masasi bandeko na koti na ye. Papa wana aye kozwa masasi bandeko. Papa wana ndenga aye kozwa masasi amoni penza na zamba o pai toza. Na masasi o ndenge koti ngai boye bandeko basolda bala makasi ti masasi ezofinisa ezosilisa ye malembe me ya azoloba bandeko azoloba. Amoni ti bakobimisanga na kati ya zamba anabima na mokili ti bopération eke bando salama na kozala lisusu te bandeko atali likolo atali na se. Atali bandeko parole oyo atikaki bandeko na mwana na ye ekokisami te. Le contraire salami bandeko na ngai. Solda wana leli. Atie loboko na poche bandeko abimisi foto ya mwana na ye leli. Akamati foto ya mwana wana bandeko na ngai. Apesi batu oyo bazalaki na ye ba compagnon d'élite. Apesi bango. Alobi bokende kuna na camp. Bokende na pavillon boye lokola bango bakabulela bango neti na nini neti na nini oyo na pavillon 5 nde bakabulela bango ko bandeko. Ubie neti na mama ye mondenge bakabula pavillon kingandi nzoka bango lisusu na bakamba kabula ba pavillon. Alobi bokende na pavillon boye. Bokokuta famille boye wana. Bokende koyebisa ye. Bokamata foto oyo bopesa kuna. Boloba na bango. Ngai na sikombe bandeko. Na sikombe na koki kozonga te. Nzambe wana akobatelaka bango. Bandeko epesi pasi epesi mawa. Papa azokufa na douleur ya famille na ye. Azokufa bandeko na ngai.
basolda wana mpe mosusu bakamataki foto bazalaki na yango bandeko lokola biso nyonso toyebi ezali teke oyo babundaki bakotaki bazobunda kaka bazobunda te bandeko balembaka mpe bashanjaka bango bayebi ke oyo soki bakotaki ti boye bawana misu bakokota ti boye bawana misu bakokota ti boye basalaka bango bongo bandeko na ngai yeye kosala bawana lere babimaki baye mpe kaka batosi liloba ya mowei bandeko na ngai baye mpe kaka ti na kan wana ndenge balobaki batuni pavillon tele bamemi bango mpe ti na pavillon wana batuni balakisi bango foto boyebi famille ya foto balobi toyebi bango me si babima na kan babengana bango na kan bandeko totala famille oyo bolongoli mutu ekei kobunda mpona mboka ekobanda ndenge nini bandeko bazala lisu na place oyo papa tikelaki bango te bandeko na ngai ezali pasi mpe ezali mawa bandeko na ngai si babimaki na kan seke babimisaki bango na kan wana na rapport oyo bapesaka bayebaki deja bandeko papa wana aza lisusu te bayebaki papa wana aza lisusu te do bango bakoki kovivre na kati ya kan wana lisusu te bandeko me totalaka condition bandeko totalaka condition nini oyo papa wana azaleli te oyo papa wana bandeko lokola akufaki mpona mabele na biso akufaki na mission de service na maboko bandeko oui bakokaki kobimisa bango na kan mpona basoldat oyo bazali nano envie bavivre na kan me bakokaki kobimisa bango te mpo bakende kotelengana esengelaki baprendre soin na bango bandeko s'il s'agit ya kosombela bango kamwa esika tolobi teke baesika oyo ya shere soki ya bandenge nini te ezala baprix moko raisonnable bandeko mpo pouvoir wana tozali na yango mbongo wana bandeko tozali na yango bosombeli bango kamwa esika moko ya normal bobongiseli bango kamwa esika wana selo bacondition oyo bokende kokuta wana apres bokokamata famille wana bokei kotia kuna mpe bokamati bato wana en charge bokamati bana wana en charge ti lere bakokola bandeko bakobanda kozwaka salaire ya papa na bango parce papa na bango akufi na mission de service na ye na maboko en plein mission de service bandeko basoldat na balobi babengana bango esali pasi mpe esali mawa or epai oyo babengana bango bandeko mosusu alobi mwana oyo soki tolingi tozwa ye mingi bakote boye tomonelaki bakote boye akoma koteka mai mwana wana atekaka mai eye mpe kosala bandeko na ngai mama na ye ndenge kaka bakangaka bamai wana mpona mwayaka mwa kovivre ndenge kaka bakangaka bamai atindaki mwana kende koteka doki mwana kata ngutu na klasi mpona posibilité ezali te bandeko mpona bafutela mwana wana klasi posibilité ezalaki te mwana akoma koteka mai soki ateki kamwa mbongo wana bandeko na nga akangisi yango mpona ya na ndako apesi mama mpo baluka ata ndunda mai eye kosala mwana mpe place akeili koteka bandeko na ngai mutuka ndenge kaka toyebi kaka bandeko bashofer na biso mingi bazalaki na bango nani bareceveur bazalaka mpenza na contrôle ya kokumisa te esoki mpe baproblème spirituel kaka bandeko ngai na bino toyebi te point d'interrogation tout droit kaka pai mwana wana azalaki nzambe asali grâce bandeko tala moto oyo awuti kokufela papa na ye na front bandeko nzambe alobi te bango bakokufa te bakovivre bakotatola bandeko mwana atikala kosopa mbala moko sani na ye ya mai asota bandeko mwana kimi mwana akei kose retrouve na mopanzi alors mai nyonso tu mwana sauve bomoi na ye mai nyonso epanzanaki wana
mwana tali na okende koloba nini pa ya mama kamwa oyo tolingaki koteka yango elingaki kosauve biso bandeko na kokende koloba nini eske mama akokroire ngai na babiloko tokutani na yango mwana atali ngutu te oyo nzambe asaleli ye ya monene atali yango te po bomoi na ye eleki ngutu mai wana me mwana atali na kokende koloba nini pa ya mama paske tovivraka kaka na mai ole na utaka koteka bandeko mwana abandi kolela mwana abandi olela ekipi wana pe bandeko na ngai oyo babandaki koluka ye basalaki nini bandeko baye kokuta mwana na kondisio wana bandaki kolela batuni ye alobi lisolo bandeko epesaki pasi po epesi mawa na koyoka bahistoire boye bandeko na ngai bino bato bozalaka na babitide tala place okolambela nga na alaki na semeki na nga moko boye bandeko alobaka nga nakoka olamba nzungu ya mokie te osi lonta biloko yango oyebi ke biloko boye bana balingaka na bango yango te na kolia yango kaka mwasi na mobali me nakokaka kolamba nzungu ya mokie te soki alambi ndambo bakolia ndambo ekobwakama bandeko na ngai soki olambaka sakombi ebwakamaka lamba vere po oyebi bokolia yango kaka mwasi na mobali meme ngutu bokolia na bana oyebi mesure ya bana na yo ndenge balelilaka oyebi mesure lamba mesure oyo ekikoka bino bolembala moko bosilisi ezalaka na babiloko mosusu bandeko soki elali bana na biso baliaka mpe ezalaka na biloko mosusu soki elali bana na biso balingaka na bango kolia te bandeko na ngai toyeba kokalikile memi baloso toyeba na kolamba tasi boni eza te kaka okitisi kaka na nzungu mbala moko pru yo okitisi kalikile bandeko na nga toyeba ke eza na bato misusu bazosufri makasi ntango yo ozobwa kaka babiloko akolia bongo ozomema lisumu bandeko na ngai eza na bamisusu bazosufrir tala bazovivre kaka na bamai bandeko soki bateki mai te bakolia te mwana bosani ke nzambe asaleli ye ya minene tika nakumisa ye me mwana bosani kote wana mwana azolela kaka po amoni ke sani va pa tokovivre ndenge nini bozomona babiloko yango ndenge ezalaka bandeko na biso bokanisi bamikonzi na biso mpenza tokende na kote mosusu bandeko bamikonzi na biso bandeko bokanisi bazoba bamikonzi na biso bayebi ke oyo awuti kokufa mpenza na mosala na ye tokamata bana na ye famille na ye tobenga na bango non moi je ne crois pas tozali na mikonzi oyo pe baza pe na cœur oyo pe batalaka me banani oyo bazali kosalaka bafoti na basese batu oyo mikonzi batindaka bandeko bamikonzi soki balobi ke tokoteka place boye tokosala boye bakokamata enveloppe bakopesa bato wana esengeli mba mosusu bazwa toloba exemple neti 10 000 mutu kaka oyo bapeseli baenveloppe wana bato wana baza combien autant esengeli na bango bazwa mba mosusu 10 000 wana ye nanu mutu azwi yango bandeko akati na tourne ye pe aza na boyebi kaka beshelongo ndenge ezalelaka ye pe na tourne lere akozwa akati lere ekekita susu na wana ti lere ekekende kokoma mokonzi oyo ye nde mutu fale sikoyo akoma na tere bandeko ti ekomaka na banzanda bato wana tomonaka kaka badisiktaka bazwaka bambongo moko kaka ezangazanga ntina orke na likolo kuna ayebi batere ekoma combien bato fo bavivre boye bandeko tokanisaka te basalaka kaka mabe baza mpe na motema wana etanke baparent baza nango me bandeko na biso oyo bolingaka kaka koliaka na baplace oyo esengeli bolelaka te sino nta boza mpe na basalaire pose kontante na basalaire na bino mpo na nini bolingi kosala bakomportema ya bongo je ne pense pas bandeko paske kan ndenge nga nayebi mibeko ya kan ezalaka soldat kaka moto akovivre na kan me ndenge motu wana
esalamaki bongo seke babongiselaki bango porti na bango me bato na biso kaka moto basalaki bango baje wana. Bandeko lisolo yango epesinga pasi, lisolo yango epesinga mawa, tina zobeta yango boye na mawa, lisolo wana ebimisinga mai ya misu bandeko. Pona nini bandeko, pona nini bandeko na biso bakozalaka na bakomportema ya boye. Bandeko nzambe alingi boye te. Nzambe alingi boye te bandeko. Yo pe moto ozwaka ntango ozwi kaka oyebi te ke bakumisaka nzambe. Bandeko tokumisa nzambe na nyonso. Eloko nyonso ozwi kumisa nzambe. Na miniti wana yomba mosusu ozwi bamisusu bazwi te bazolela. Bamisusu bazolala na bati, misusu mai ya mai. Me yo nzambe asali yo grâce ozwi. Olingaka ata ko remercier nzambe te. Atala likambo moko yo ozomona kaka ezwili na yo bandeko. Yo ozwi wana bamisusu bazosouffrir. Bandeko tobanga nzambe. Nzambe aza maître ya temps pe ya circonstance. Mboka na biso tolamuka. Nakopesa kaka nani exemple kaka Moscou kaka wa Moscou leur attaqué Ukraine. Biso nyonso tomoni na bamagazete bandaki kokota. Plastique vandi wana kaka. Ezo senga aide pona Moscou. Bapai mususu bandeko okomona bazako bango moko penza telemi bazo senga ka aide pona Moscou. Eske bandeko na ngai l'État zangi mbongo. L'État zangi mbongo pona batinda aide na Moscou. Mais automatiquement bandeko bazali komema bolingo wana. Bazali ko s'entraider, bazali ko salisa na bandeko. Me pona nini biso sikoyo bolingo wana tomema kango te bandeko na ngai. Balobi na biso oyo tomoni ya malamu pa ya batu tozwaka. Oyo ya mabe tozwaka te. Bandeko totala bamindele bazali pe na mabe na bango. Me pona kote ko salisana baza makasi bandeko kote wana na ko salisana. Soki kaka balobi ye mbala moko. Bandeko me bamboka na bango peza nango na mbongo. Donc ndenge moko biso pe sengeli tosala bandeko tosunga. Ba homme politique na biso oyo ya mawa. Oyo bokoki ko portaka aide. Na ba soldat oyo bazali ko kende ko perdre bomoi na bango kuna bokanisa te kaka kote wana ya Rwanda mutu ba soldat na bazo perdre bomoi te. Tous les deux côtés bandeko. Ya kote na biso pe bazo perdre bomoi. Ya kote wana pe bandeko bazo perdre. Pona bitumbe zalaka bongo bandeko. Memi balobi o aza na masasi ya makasi masasi o soka beti yango tuan. Ezo longwa msusu kine ekende kokwela na matadi. Bongo ba misusu wana bandeko. Ba masasi kaka bazana yango soki ba beti pan. Eke moye koma na matadi ezate na mbanza ngungu kaka wa. Eke ko esukeli wana ba puissance bazana yango wana. Bandeko na ngai. Biso ezala tozala masasi oyo ezoko koma na matadi te ezosuka na mbanza ngungu toyebake nzambe mutu azobunda pona biso bandeko. N'est-ce pas la fois passée nayebisaka bino biso tozali David. Kote wana bandeko bango wana kote ba Goliath. Bandeko Goliath babomaki ye na nini? Goliath babomaki ye na nini bandeko? Tokolonga bitumba wana. Bongo bapai oyo tozokimisaka bango. Tozokimisa bango kaka na bawana ya bandeketi. Kaka ya mike wana bandeko bazovanda wana te. Bayebi ke masasi ezali masasi. Soki tosakani tokokufa. Bino bozomona ngo ya biso eza na puissance ya moke. Me bango wana bazokima bandeko na ngai. Ngonga na biso ekoki bandeko to telema. Me to soutenir bana na biso. To soutenir ba vevi o bali kotika la bandeko. To kangisa. Oyo kaka azana nini? Azana mungwa paka mungwa. Achie. Oyo azali na paka spaghetti. Achie. Oyo azana santie. Oyo paza kaka na achie. Nyoso bazobo tozobo ya te. Bandeko nyoso wane kesunga. Ekesunga makasi.
pona aide bato wana leta aide pe na ndenge na ye biso pe kote ba civil bandeko to aide pe na ndenge na biso ekozala malamu mingi bandeko bongo basolda mosusu oyo batiki bakufi kuna oyo bazwi bénédiction ya kobima bandeko bazokoka meme pa koloba tala bafamille ezoya ndeko na biso abengaka lisusu te ndeko na biso azobenga te atindeli biso maloba te bokutani te bandeko basolda na miso bazoyeba na bango deja telo bazotuna si tokundaki ye deja na samabele aza lisusu te bandeko aza lisusu te me mpona baloba boye bazokoka te mpona baloba boye bandeko bazokoka te bandeko na ngai ezosala pasi makasi ezosala mawa totala mosalaki militaire bandeko mosalaki ya soldo eza mosala pasi ezalaka bien ntango mboka eza kaka na kimia ntango mboka eza na kimia te bomoni ndenge ezalaka bato bazotika bafamille na bango to prendre pe soin ya bafamille na bango bandeko tozokoka te ezosala pasi bandeko mpe ezosala mawa tolamuka ko tosunga bandeko tolamuka tosunga baorphelin de père oyo bazali kotikala bandeko eza pe na bamisusu komona si bakufela deja bamama eza pe na bamisusu bandeko omona papa botaki bango kaka par-ci par-là ndenge bamesana na bango okomona ye kaka papa moto abokolaka bango mama azalaka lisusu te sikoyo batatango lisusu bazoke ekufela kuna bandeko suka bana eza wapi tokanisa bana tokanisa venir ya bana bandeko d'une manière ou d'une autre ekozala malamu mingi bandeko na ngai ekesunga makasi vraiment bandeko na ngai tolamuka na pongi bandeko tosengi pe mingi te kaka ya moke place oyo ozali tala ba oyo bazokangisa baedi wana pesela na place oyo ozaleli na bato bazokangisa babiloko wana pesa oyo pa kobota likanisi tika ngai na kongolaka bandeko tozala te ndenge tomesana kosala bokokongola komona na suka ezomona na lisusu te lo wana baliaki boye wana basalaki boye wana bazongisaki boye congolais totika makambo oyo mpo nayebi bakongolais mi babangaka te me mingutu bambongo ya bibembe baliaka tozoloba bandeko bolimbisi bakongolais mpo toyebi toya bakongolais yango wana tozoloba bongo me bamakambo oyo esalamaka nango na bekolo nyonso tokanisa te ke soki na ekolo boye esalami na bekolo mosusu esalamaka te rien bandeko nango esalamaka nango partout bandeko koliaka na bambongo ya bibembe soki bozwi bacotisation ale boyebi ke soki peut-être ebimaki 20 tika tolakisa bango mbala mosusu 15 obie tolakisa bango mbala mosusu 17 oyo eleki oyo bon biso mpe tosali tobanda kotika bandako na biso boyeboye loba peut-être boraisonne bozwa ata mbala mosusu 500 bokabola ata 500 de l'essence ke biso mpe tobandaki kotika bandako na biso ntango nyonso tobandaki koyawa mpona organisation tobandaki kotia bapetrole tozongisa ata bapetrole wana oyo tozwaki peut-être boloba na likambo ya ndenge wana mpo ça se comprend boutilisaki baposhe na bino mpona bapetrole na bino ça se comprend me oyo ezali bino mpo boyaki wana mpo bosupportaki wana bino bobanda kokabola ntuka eza peshe na miso ya nzambe tosala biloko ya bongo te pai nyonso oyo tokutameli mutu nyonso oyo akokangisa na bato oyo tokotindelaka bandeko tozala na ene esprit mpenza ya koede toede comme il faut oyo akoutilize mbongo wana oyo akolia mbongo wana ayeba ke malédiction azali komilukela nzambe akosan charge na ye bandeko na ngai. Ne bien-aimé dans le Seigneur,
vraiment histoire oyo epesi pasi mpe epesi mawa. Kasi toza na choix te yango baverité toali kovivre sikoyo barealité bandeko na kati ya terrain. Tosimbana, tozala na bolingo, tozala na susi ya bato oyo bazali koperdre bolingo na bango, totinda na bato esengeli totinda. Bato wana bakenda ata kovisite bana wana na bakan, baluka mpe baoyo deja si babimi na bakan, bakabulela bango, bayembela bango, bapesa bango esengo oyo bazali kozanga. Bana oyo mpe bandeko bakendaki lisusu baklasi te, baleka na kozonga na baklase kosala bien. Ya wana tozosenga ka leta na biso asimba bango, akontrole mpenza babiloko oyo ese repete te. Po toyebi na bakamba ndeko ezalaka na bakope, omona mpenza soldat azobetaka kope ke bopesa ngai ndako nakota na camp mpo kuna na kofuta lisusu te avec basalaire oyo tozwaka ndenge toza na site ezosala nga mobulu. Sikoyo bandeko camp nyonso to eza okipe, baporte nyonso bandeko eza okipe, me yo ozokende kobeta kope. Sikoyo kope oyo ozobeta omoni bamisusu bazotombe bavictime nango. Po eza dina bakope wana obino bobetaka, ozokende na chef akan ozobetaka kope yango oyo bandeko oyo bazobimisaka na bakan. Yango oyo eza dina bakope na bino bandeko, botalaka mpe bajare ya kope nini oyo bino boko bando beta. Nespa bino nde bosengaka na gouvernement botala baterrain ndenge bazali kotekateka na bango yango. Leta akoki koya te mpo baterrain wana mpe eza na bamikolo nango. Leta koya te na makasi azwa baterrain, akonegocie na bato wana oyo bazali koteka yango. Alors leta azwaka na prix moko kamwa ya se, akoki komultiplie bakan. Ntango ayebi ke na kote boye na tie deja kan, leta osala nini? Akotiela bango ba moyen de transport, akosalela bango kamwa zandu na bango kote wana, nyonso wana po efacilite bango babeta misu te. Ekosala bango bien makasi bandeko. Nyonso wana po na kokima basoldat na biso bazangaka ba place. Po basalaire yango bazwaka ya combien bandeko ndenge bazali koke efutela na cité ezosala bango passe. Riyango wana pe raison batungiselaka kaka bacivile, bazotungisa bacivile kobotola bango babiloko na bango, kobotola bango bambongo na bango, ezozalaka dina babiloko wana bandeko. Po soldat azomona sikoyo na kosala nini? Nasalaka eloko te nini te, mosala na ngai yango efale lisa ngai ezokoka te. Ale ezokotisa ye baide wana ya mabe. O ntango aza bien paye, mbongo na ye ezo ede ya futeli ndako na ye, mbongo na ye ezo ede ya kipe bana ne bien makambo nyonso bien. Ale biloko wana moye yele mabe asala bacivile mabe ekozala te. Po eza neti tozosomba bongo na bango. Ntango pa yebi na ndako na nga makambo nyonso natikaki yango po avana ya na salaire ekoyaki, mission de service salaire na nga mpe ezokoya pa madame na nga kuna. Meme na bitumba okomona mpe akobunda lisusu kitoko koleka po ayebi na nsima nyonso tu eza kitoko. Bandeko na ngai, partage nalaki nango mpona poko ya lelo yango oyo. Lolenge kaka tolobaka deke Jésus Christ azongi te bandeko, tokokutana na bino na numero mosusu. Tika Nzambe aleka na kopambola bino babai na bino.